Je dirais Diego Milito, c'était pas encore le moment. Et puis, je rappelle mon camp, on a candidaté par influence. Mais on a rappelé bateau par influence à bateau. Il y a un lobby en passant sur les gens influencé, en passant on a dit que non, que ça l'on pour la moutouté, ça l'on a pour la yomo pour la carrière, parce que bateau n'a pas besoin de la péter carrière na yo za yo tout monde a fait bateau belé, bazala tout autour ya artiste belé, les lots bazala suna bangote. Mati Kasongo Mati Kasongo. Bon. Garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Mati Kasongo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite chez Mati Kasongo TV. Chenia, Ngouya. Mati Kasongo TV. Exceptionnel, la l'homme qu'on appelle Mati Kasongo, Matkas, de longue date. Quand même, tu sais. Hein? Aïe. Voilà, bonjour mon natif, bonjour partout dans le monde, soyez bienvenus à la métisse noire. Pourquoi pas vous abonner rapidement à la chaîne Mati Kasongo TV, massivement vous abonner rapidement parce qu'il y a plateau Mati Kasongo TV là pour quand nous sommes les chroniqueurs, la musique, les musiciens, les journalistes, les chroniqueuses, les chroniqueurs, trop bête à la bango pour que quand on zalaka le na plateau ya Mati Kasongo TV ko ya mbabongo o azali bongo chroniqueur moko ya biso yeba na ko madame Suluzolo ngana yeba na pe artiste comédien mais ape côté pe sur chroniqueur aza yi apelaka partout babenga ki na kombo ya président to me kapeko beta masolo ya monde artiste comédien ndenge zoleka to beta masolo etali côté chroniqueur ndenge chronique journaliste ndenge pe zoleka na pourquoi pas ba voyage parce que azaki soutien na kin ça fait un temps azui azaki libanda mboka comment est-ce que voyage le kani pe loko nini ezongisi na kata Congo. Bonjour Adam Suluzolo. Laetitia Kouya Mbote na yo ba etu ba otana biso à travers Mati Kasongo télévision ba fanatique ya Héritier Watanabe ba fanatique ya Adam Suluzolo ba batala na Congo télévision partout dans le monde entier na pesi ba Mbote. Merci beaucoup président. Bonne arrivée d'abord à Kinshasa. Depuis on peut ça déjà bambula. Ça fait combien de temps déjà ton mois passé c'est toute l'année ah. Non, pas toute l'année. Mois passé, c'est-à-dire depuis mois de janvier, Nazawa. Voilà. Est-ce qu'on est déjà tous en avril, donc 4 mois passés. Trop déjà. Voilà. Merci président. Évolution de côté théâtre sur le canon au Kata, Tozalito, un peu de négligence, tous considérant le souvenir de la sauter. Non, en fait, moni adage moko felo media loba. Nzeto ebikisaka yo koyi na zamba bakata yango te donc c'est-à-dire nga mpona azala Adam Suluzolo eza na baétape moko boye baparcours ya bavie oyo nga na pasa entre autres art dramatique oyo tobengaka théâtre nde esalanga parce que ici il faut le dire nga azalaki nanga artiste comédien nasalaka na groupe Sinac ya président Caleb et puis groupe Sinac oyo nga azalaka toujours na chance moko na moi kala na mo boy kala na na pesi mbote na maman générale Charlène Benz na motema ya général na biso ser nanga toto so na peka lelo to commande vite fait na sur internet ayebisanga peka bangambo yo tango zo mela mai banzaka source. Les intelligences, sert nanga Charlène Benz. Parce que vous comprenez que nous avons négligé. Oui, ayebisanga pena bi tant aux hommes la maille, banzaka source. A rappeler les sources sert nanga Charlène Benz abi, osé ba source la baie à 6 na lemba salongo na zongi mutu. Donc c'est-à-dire Sinar eza nzela, le salanga nazala o nazalelo, passage wana et pas présent Caleb à l'époque. Ba Flora Makiada Flora Masamba Kyodo Gizengi na biso akoma na RTG za ba passage oyo tozwa na ndenge ya Caleb nga étant que comédien je suis fier musalo ba ilombe bazaka fier nango ba fisto sese ba fier nango
Caleb baza fier nango nako négliger yango te. Donc je suis toujours dans le groupe Sinak mais na forme ya Sinak Nzonzing. Kuna tozala na ba Exil Pechanga, ba Sila Bisalu, ba Vie ya Queen, ba Sundiata Maniata, ba Vie de loin. Donc Caleb asala strictement à part Sinak na ya Kinshasa, asala Sinak moko Sinak Nzonzing. Kuna asala do asangisa ba Nzonzinger. Et na kati ya Sinak Nzonzing je suis administrateur. Ngai junior marocain, frère Nabiso La Roque, Jerry Lewis. Tous à la bateau, tous fonda yango donc tous à 5. Nous avons parmi les fondateurs, il y a Sinak Nzonzing. Tout ça, on a un groupe à WhatsApp, il y a des administrateurs. C'est-à-dire, tant que bandit Sinak Nzonzing, premier film et tout ça là, Mbongo Zoloba. Eh non non, Princesse Mou Pécha. Pécha, nous avons la sirène boye, nous avons la belle vie. Nous avons un punda ya Péchanga dans le monde des ténèbres. Film wana. Après, tu vois ça la Mbongo Zoloba, tu as ngai Bobo Junior, tu as la Mbongo Kisi boye, ba Mkongo Pola biso, ba Kyo da Chara biso ba Mkongo mobo ya bangusu na Mkongo ba réalisation na na ba Bobo. Et puis après on a tu vois ça la famille Matanga, Caleb azaki ya na biso liboso, Coxon akufa moto liboso lourd ali arabiso. Lourd akotali kele maman boye ali arabana na ye. Bana ya maman lourd ezaki ngai Junior Bobo Caleb na de faire Coxon to côté na film etangi mutakufa a jouer etangi mutakufa. Après wana tu ça la na mwasi na mobali ya nani ya maman présidente du groupe Le Réveil, maman Marie-Hélène na la buchu na ye a so momi mo ba na bala asala ngana parler ba nini mais so ka ye na botaka ye mo makofi. Et puis moi na dérange couple ya Péchanga nga mobali mombo na dérange couple ya Péchanga et voilà ba film moi belé tout ça le ti lelo na kata structure wana mais sauf que au salé peut-être au titre au moins distance comme trop m'envoie YouTube pour ya émission par rapport à moi te et rozala moi muke sima ezaka po na na ba voyage avant de voyager na outi na ki na Angola ta on a yé na sali 2 semaines à Afrique du Sud. Na route Afrique du Sud na yeki na sali une semaine à zone sur Afrique du Sud. Vous comprenez donc mon voyage on est ça là qui au gros engagement film ça ben faut vous en attendre pour va repasser au tableau mon ba te retourner na ba disponible te fausser là. Parce que tant yo zate au bon mi filmer. Tourner ça émission ça là OK non il y a un to kuta to betelo mo 20 minutes. Peut-être que 20 minutes mais beaucoup on peut 1 heure de temps. Mais ça théâtre peut-être envoyé bozo c'est la bato qui tourner na GB bino bo vandi na siège bato qui tourner na lemba salon na bino bo vandi bozo la tour na bino parce que sonne to koti ou bandi film après au solliciter et déranger un réalisateur na muta comme film ya on bonne boma frère na biso nan de faire pululu et yango boma e carrière a oza ba engagement ba film bato aussi ça va tableauter ba obenga e ba ali chombo. On a 5 tournages, 10 tournages dans la journée. On a des tableaux, des tableaux. Il y a d'autres se comporter bon. Oui, il y a un moment où mais la vérité, il y a un moment où il y a un producteur, il y a un film, à comment il peut boyer. Oui, il y a un succès, il y a un son, il y a un succès, il y a un boyer. Il y a un boyer. Il faut que les émissions, il y a un Joe penga la PC là na ngai to langisa e lela sila te yebite grâce au sila na yo kapana mtu asila soki akufi na akufi te comment ba sila asila succès. OK Adam Suluzolo la succès te to ba vérité to lo ba vérité exacte non to lo ba na siba mi konga mutu te oh asala na internet mais so le kapena bandela ota kape batu ba otala ile na le katana na veno yemo ka vanda ba bébé le matin, je suis voisin, voisin, banani. Merci beaucoup, Adam Suluzolo. Nani siku abenda qui na monde qui journaliste et chroniqueur. Didier Masuki. Yem tapé so posa na pa benda. Vient na ngai Didier Masuki na pese mbota en Suisse. Yende patron ya vie du public. C'est rouana to na biso ngana na comédien. Mais na tambo na ba journaliste, na tambo na ba Mati, ba Gypsy, Matai la Catalea, na tambo na ba Celo Scram.
tokenda Kali et pas ya autant en d'autres moments pardon c'est là en d'autres moments que petit bureau tout en tout cas sur la bien master na bango parmi bango dans un bureau na to petit na parmi bango c'est le autre musicien dans un petit n'était dans un bureau n'était mais tout à mon état tu as ba master ba frère to kutana to ça ba musique na biso mo à l'occasion de rien ba benga na ya ndeli moi là moi ça to va na biso to papa nous on pas les bongo ah tête un tel bobet to que soutenir tout ça les blogs il y a ba journaliste Glo Langi Mati Freddy Akimbe Frank Stema est au ben d'ailleurs mon boy mais azaki moi que c'est réservé Gypsy Kabozaki ka ebela si li bongo ko si ndongo bonde na tangi wana bongo kaka ale ndeti ko dide masuka yo ko influencer ah ya yo no za bot wade à part na théâtre on a art de parler aux ana forme au banda abi bon ngabi nga problème ti ba message ati le jour na tindela na bivio ze ba sous message na transférer yango zaki na Facebook ata message na nga ya vie na tindela vie na zongsele message tala suma bokomela ngai na bane wana et ça leur plaisir azana nous vivant na témoigner après ayebi ça kende pas cordon Vincent Chulise j'ai pas du mal à citer les noms des gens pour na parcours cordon il y a vie du public à l'époque Vincent Jazz Kavulo Milor Nzumba ndeti Milor lelo boye histoire neza pe ba mati ba Milor ba no rappeler nda lelo na ebite sur ça la histoire neza wapi nani susu Christelle Mamulu Pungu Christelle Boanga ndeti Christelle Boanga na vie du public sans tabou ça ba 500 000 filles ba nini nani su Bogos Anderson Rabi Mavinga ngasko na kinda kuna na koma osala ba émission na banda peka bandenge bato so babandaka première émission na ngai mutayela nga invité nani masala biso Eddie Diora pa émission nga madame c'est yo il faut na peso Kofi voilà na sala émission te abi lukate lo mo so sala jana mimi la Kofi na faut na tourner lo mo boye na peso numéro 0 na bengue nani Bogos to que ça l'émission na Adolphe na Pigeon to ça l'émission Sili na zi ba chenga na cédé na pesi Eddie aki Alexis Kofi première émission na Kofi deuxième émission na masa papi na comment Prince d'Angola to bandpe nani mamoyi boya ba pesa ka pe chance te na ba maman ba yebi ba mati ba yebi ba pesa ba nga chance te et ya mo ba zakine na ba théâtre nani apesa chance te ba journaliste ba journaliste internet ba pesa ka chance te ba otala ka ya oyo mutaba boke ba nini yo mutaba boko oleka wapi te na ba bato ba pesa ya pa bino te na ba bato ba pesa chance te ba ça mutaba boka oleka ndeni ba ko pe ko nya ko ça mo ba jamais nakuta de bato nakuta ba mati ba zala na internet na ba succès nakuta ba Mike Lokamba ba succès Frank azana na BRT biso na bango yeto banda pena ba période ya bani na Congo France nakuta ba Karine ba sala jela ba Congo mikili petit nanga ba Aisha Okoko ba Yves Pan ba to na mona ba seru wana bangwana ba Mike Lokamba Glo Roland asala na Mike Lokamba na Congo lengi ba Grace Miss otoela tama mwangonga mbangu toela ngonga na monde ya YouTube d'acteur qui chroniqueur na na stressor vraiment makaso vanda bo otolobi ke muningo abetanga libaku muningo pena memanga na réagir na façon mona kana kate muto abetanga libaku na internet o pena ke no a stressanga pe ke no matika songo asalande matika songo na Ken Piana ba omi balé na Mike Lokamba oh tu auras bien na Mike Lokamba père tu auras bien mais après moi on va remettre ça ba émission ba clash il y a Mike il y a nani il y a Ken Piana ils ont ba voyage de tokendaka à yeboué à déformer formation alors ba n'importe quoi sur ngapé après normal hein? Sincèrement non ba maman sincèrement à ça ba clash mo bona sepela na ngote toujours ça la guerre la musique mais à côté vie privée après vie privée ngo loba mamude zaka atenga minaye
akomoloba makambo lukuta akomi kopesa bainformation lukuta ti mpoka bato bapesa ye litoi bayoka bino ye mpona ezalaka soki ozala guerre na ken piano ezalaka information nde ezala lokuta ya bino ezalaka esolo jour mosusu meka guerre na ye jour mosusu yo mekaka guerre na ye aobimiselo bamakambo mosusu na oyo oyebi motu na makolo te nyonso naka mpo eza na désavantage na yo eza na avantage na ye eza baarme de faible akolinga utilize babiloko moko boye mpo ye bayoka ye epuis bato balobaka no yo okende oluka guerre mpo na nini ozo comprendre donc voilà et voilà ok président dame snatan yaka songo ezalaki ke petit nanga Karine so tosala moka nde tosala baémission boye nga baquestion eza yo ti baréponse na nga sikoyo baquestion na nga baréponse ya Karine so azodémarre Mati sikoyo laisse prendre pas ya Karine ye sikoyo totalaka no ye Karine te nga oyebisa ye mais yo kende Karine moto azofinga yo nga na otuna baquestion ye azodéfendre aoloba makambo na ye yo sikoyo te première émission deuxième émission mais soki babenga na Karine bazosola normal mais na oyebiso mamba solo ye na Karine bazosola normal osentir eleka nango bien mais ye soki azongi kapa na nga problème yo moto tunaka baquestion mais yo na ye baosola obengi ye na misu nanga toza na Karine boye yo obengi Karine bosola mais ozosamprane na ngai ekomaka baguerre na Mati ekomaka mais tant que mibali botali boya bia bon bamosusu ya nango internet oyebi kaka nde ekenda mais bastress pene ya kostresse pene na vie eza bango bato misato na tangi Mike Lokamba Ken Piana na baclash Mati mpe asala mpe baémission mosusu baclasha mpe ozo comprendre eza nango makambo eza nango baréalité sous la colère et tout eza ndeti boye baquestion ntango mpe kotala émission boye okao droit de réponse ozo comprendre oyo obanga droit de réponse non obanga droit de réponse te mpo eza internet ezaka normal tooloba na babiloko moke tokomi da bamikolo toza na bana tobimisi mpe bana na internet mwana mpe boye mwana ya danse mwana Mati mwana nani boye na internet ezaka nango mais sikoyo toza su na age eza nango mpo kofinga mpona age te chaque kongo kuta ye mo bafashaka mpe na age nde azofinga manike kuta ofinga na age na ye mama ozo comprendre bon nalobi yango ezaka exemple donc eza na ndenge mabe te na ndenge bajournaliste bato bastressanga to basala mpe na baniveau mo nakóma mpe na niveau mo nasilika namona mpe keno mais motu tozala nde me koma kosala mpe boye nga tovanda mpe na boye motu mpe na internet aye ayebisaka mpe yo amotakala boye ndeni yo mpe nade boye mpe na boye otaba botaona baterme botaona motakala sans protection kisi te eloko mo te protégeaka nga moto internet master abeta mpe na boye ayebi place otala azomona ayebi ke non eloko nga mais pour ne pas citer le nom des autres. Président Dame Sambatama toyoka ko pe équipe nationale ezaki équipe pour apporter nini juste kaka pour ça la groupe moro boye bo finga ka bato ton attend qui idée équipe nationale première équipe nationale ezaki pour apporter un plus dans monde ya chronique. Équipe nationale quand j'avais créé ezalaki pona kozwa ba valeur c'est-à-dire ezaka battement boité ndeti ku ya boye wana site na yo oza meilleur na site na yo tozwi yo toke mpe kuna tozwi tosala siko équipe nde tomona équipe ya football ya léopard c'est-à-dire bazwi na Mazembe bazwi na léopard bazwi na Vita bazwi na Imana bazwi partout basangisi ekomi équipe nationale ezaki bongo mais siko tant tobandi yango ekomi siko keno Gloire Olangi na Karine Mokonzi bayokanaka te Jaël Cho na Karine bayokanaka te Matika Songo na Karine bayokanaka te Mike Lokamba la ozo comprendre so bota bo Karine déjà mbuma oyo azadi na bato mosusu bakomaki koboya kointégrer mpona kopesa ngo kaka eza makambo équipe nationale nde naye kosala kaka no bato toza wana peti na nga Temo peti na ngai babebi peti na nga shekola bato tu wana tosalaka eloko moko boye topesa ndenge ezalaki nde topesa ndenge epesa makambo wana mais sikoyo naye kobaye yango équipe na nga moko ntango ekomaki keno Karine kuna fingi Fabricaz grâce Temo kuna fingi barigeni banzuzi bazalaka na Fabricaz kuna bafingi BBC mwasi ya Emelia kuna
nyonso na sikoyo ezozongela nga ntango bato so bien mais yo ozalaka wana seke yo moto otindaka bango yo moto encourageaka bango bakomi sikoyo kosalir nga ngai sikoyo nasala émission nafingaka te mais bango so basala baofinga bango bafingaka motu tu namonaki ke no namemi pene ekipe na ti torecrute bato tu baleketu bajuvenal bawadol nasali ke jael sho aye koretegre biso tozwi mpena bato baye mais bato ngole baya bachange forme baza kaka tuku namoni ke no oyo ezanga te nde naya kotika bango na ndenge te ke no nazala su te mpo ti lelo bango tu bazalaka na so bamenga président d'abord grâce te mazalaki mwana na ngai na kati ya groupe na ngai ya théâtre nani lekechu azalaki mpe parmi bana na ngai na groupe ya théâtre à l'époque groupe na ngai cinéfi eza histoire voilà tani ya mabeli nayebaka ye jour ya conférence de presse ya héritier watanabe ntango alongo ye maison mère asali carré d'honneur na Romeo Golf nde nayebaka tani ya mabedi Pamela Chekola naye koyeba ye kande bayambaka biso na baémission bato nyonso baivete baye koya nsima basintiaka page baye koya nsima tout le monde wadol nazwaka ye na répétition na timi wata na kabinda santé moto ayaka na ye leketu abi président afula mwana bosala na émission moko première émission asala nanga naye moto fula ye te kasi ntango abi président fula mwana seke fo aye abi président fula mwana apesi makambo tosala émission ti tosala émission ti lelo abengaka nga mon so otali bamessage na nga na abengaka nga papa mon papa asali nga vidéo joyeux anniversaire le 14 février ayebisi nga joyeux anniversaire mon papa mon père président Adam Suluzolo donc amwana aye na pesi makambo première émission na ye na site ya Noli Tambo. Voilà. Président, ce qu'on a bendaki opembeni na latine wata. Héritier watana biyemo. Yemo a plusieurs téléphones à benyo na posa to travailler na. Koza téléphone ko bien ngala na maison mère. Oui. À l'époque quand la va théâtre, j'étais dans maison mère déjà na zalaka comme état na rendu to miki na banobi na ballet maître na biso amema biso na maison mère tant que ba danseur. Et c'est là où j'ai connu Héritier. Et tout s'est familiarisé na biso famille musique on fait sima na on te pour la famille déjà balobaka soit chic soit musique. Tu connais bisanga père à quoi ici voilà il était encore vivant. Na on na campus na dans préparatoire. Maintenant ça musique. Père a dit que soit musique soit nini pona. Nde na tika na musique mais famille on est tika là. Ngeza te que no mutu mo kolobaka no nga mutu na benda bango te. Nga na maison mère et simba na ngote to tika na biso entre frères. To benga na se wana ba WhatsApp te Facebook pété ya ba appel boy moi ma sona opeta sikota na opeta ba solo WhatsApp te Facebook te lo te donc ya lelo te isa ya kala donc mutale kana te feta ba que non nga mutu na mema na team wata pe ezalaka te moi ma sona opeta team wata ezalaka te bato bayebi botuna masolo pa ba seigneur mambembe bayibi makambo mpasi babambembe baa bato ya héritier batimo batiera bus bango bayebi na kati ya latine oza etaki nani na charge média oui oza mpe thème oza charge média de toutes les informations oza déjà au courant nango même avant bima bainformation ete orchestre oui ben oui fona yeba mpo naza na kati ya orchestre ce qu'on a mis sur qu'est-ce qui se passe kuna qu'est-ce qui se passe na team wata toza na album na biso toza na studio oyo tozo préparé voilà et puis concert na biso ya Turquie tu vois les programmes na bi makamne zo le kana kati ya groupe ya latine wata par rapport à rimer parce que oza on a dit toute l'information avec bima oyebaka parce que l'information zo circuler oyo kini na matoi mais déjà sur les informations libana na oyeba te nga na oyeba oyo eza ya kati ya kati de information monteza na kati orchestre information sur ba pesi biso eza que non voyage eza répéter eza studier ça et voilà mais ok à propos ya Diego lettre tinde déjà au moni je ne saurais pas expliquer makambo ya Diego Milito parce que nazo maîtriser on a noté et puis nga pona za
possibilité ya koloba makambo wana il faut nazwa ba directive et pas ya CG na biso Charlie Rubenga alobi nanga boy mais tellement nazana na ba directive te mais ce qui est vrai pour ne pas être ignorant na mona ka na ba Facebook na ba réseau bato partager yango que lettre mo ya démission mais lettre so muta démissionner so continue na administration secrétaire général na biso il faut assigner accusé de réception ba répondre que non lettre non ezalaki bien réussi et tout voilà mais tant que namoni nanga nano accusé de réception te na na TV te na mais pour et tant que bato mo appelle pe parce que ça petit na yo robenga pe bo solo la qu'est-ce qui se passe boy na boy ko ça na moté dire à frère nangai je pense que ceux qui a la nanga je pense pour émission à otalango la rolobakaka ceux qui za penza que lettre de yemta commis et que za penza bon je dirais dire comme milito c'était pas encore le moment et puis bazora peu mon kano na kanda teto par influence que non pour na boye na sala boye parce que aux amukano après na simo regretter j'ai été aimé et tu es aimé toujours par héritier Watanabe preuve année voyage mon totikala héritier Watanabe même on a Olympia même on a Paris au Monapoto au yemba trop na retirada au participer trop dans l'album oyo au yembi pe ba vocal ebele au yembi pe trop alors c'est pas encore le moment et sur les apos na influence moroto ba influence yo to pour na règlement de compte moko moi je dirais que peut-être étant que frère hein la personne conseil mais comme que là donc on va qu'il influence moi aussi qui oso quelque part oso condamner tout moko non ça cause a permis pour influencer donc on va passer sous candidat qui a du succès c'est pas ça mais ça on peut-être bateau ba influencer à bateau il y a on a lobby en passant sur les ana muto influencer en passant on a dit que non ko sala ngo pona mututé sala ngo pona yo mo pona carrière na parce que bateau na pas ba rosa la peut-être carrière na yo za yo to mona pe bateau belé bazala tout autour ya artiste belé lelo bazala suna bango te mais ceux qui za mutu moko boye azo influencer que sala boye azo pousser yo sala boye yo sala contre volonté na yo pour regretter au lobby je serai désolé pour toi frère parce que tu es mon frère dans ba voyage tu partageras trop na yo au moins une place ba voyage tu voyages trop na Diego dans Lubumbashi dans la chambre na biso ah ouais chambre ba Diego ah on passait tout le temps le temps un mot bazo yemba la guitare na yo tu passer temps na Angola pe même na Mwanda to uteka Mwanda mo to uteka denema wa en tout cas conseil kaka mais ceux qui ont bongo bonne chance la carrière na iko ta osala soit akendo orchestre mususu bonne chance soit osala carrière solo bonne chance mais ma fleur kaka. Ok, merci beaucoup. Pourquoi décision est quoi na kata latine wata ki bato ba koleka na télé pour lobby na mama wata izala kaka deux personnes batali kutonga mute ya ba chroniqueur ba chroniqueuse musu bazawana parce que na latine wata bazaki bato ba ndo ba mama wata basaratola to monde pe koto ya grâce tembo pe asala ki mission na fimbo ye pas bimeta qui est moi porte-parole bon boya biye pas continuer na latine wata zana juste molobeli kaka ya latine wata mais na moment bien obi que deux personnes. Administration c'est l'administration. Monde tous avons na team wata mutuna mutazara na tâche na oyo azo occupé. Ndetinga tâche na za charger média. Ya bo mona so boye wana tout ce qui est même pose image il faut ngana accorder que non soit boye o ko zoate o zoa. Ba dadi mola ba Francis Dibaya baza ba porte-parole officielle. Orchestre et attribué à la tâche, on a attribué à la tâche à image et puis média. Pour na bateau tangi, baza ba collaborateur, mais baza na 4-7 mois tate. Moni, ils a bateau ba yaka na bango bazo collaborer, mais ba na 4-7 mois tate. Collaborer qu'on soit une année, qu'on soit 2 ans. Pas tu refi, ala collaborateur na ta orchestre. Qui sinjo, ala na orchestre na présente mais ala collaborateur na biso. Tout le monde en a bandé comme sous. Baza rappé wana ba collaborer il rata tumi wata bazate comprendre donc pour la bande ko peut-être ba kansa que eza ba écarter ba te bazon si ba toujours na ordre que non pour Charlie passe la ba émission mais là secrétaire général je sais que ba longoli pena Charlie BH
Sylvain BH asala pe ba émission des fois ba yambara et pe a lobela petit moi. Mais est-ce que ça porte-parole? Bah le biga que non porte-parole reste porte-parole. Mais tel boy sala musana na yo. Ndeti ngani na loba boy na loba mamuna ngati. Motunga mamba orchestre. Normalement on a repéré sa programme orchestre té na lobela mambo té. Pour ça tâche na ngati. Mais étant que mutu ya orchestre na lekine émission na yo, motunga ma des questions. Son ignorant on ba to balo mais ndeni azo ignorer. Na répondre ngo bonnement. Mais mutu ya dans ma loba ya la poule ga que non. Kende loba nenga na lobi boy. Za dadi mola na Francis Dibaya. Point barre. Vous comprenez? Grâce à ça on a vite fait mon boy. Goga na zana elo mona ça sur quoi directive ni bon. Et tant que loba boy ça passe aussi. Mais naza porter parole té. Maman na sala dadi mola osa ngote. Mambo dadi mola sala ngala osa ngote. Vous comprenez mutu na tâche na yo. Merci beaucoup. To comme juste à la fin de l'émission, on a besoin de poser quelques questions. On a moko yasuka ou t'es qui peut begonia mon pas parce que tu veux causer pas mon boité. Et t'es que chroniqueur, papi mon journaliste, na ninga yembe qui bin na pardon Robin mon divo. To mona ba condamnation et qui était là qui est tellement belé. N'a pas question na poser qui. Et ça là qui m'a béto malam était qui peut chroniqueur. Asali musana ala au milieu du village, papi mon maza fan ya mutute, aza bureau ya mutute, aza adi. Papi mon maza bureau ya motute aza attaché de presse à motute aza juste plateau na yende chef a décider ba question muta ko yele ba question te que non poser boya o ko poser tete zaneti yo muta zo gérer awa na plateau awa nani nyoso oyo zo ya yo mot siko yebisanga muto wa kwa vouloir yo po yo poser une question boye aza te donc je trouve pas le mal ya ko tenir papimbo ma rigueur par rapport à la question na ye. Entre bangona bango artistes baye ba ko se soigner. O ko ta soigner langage na o ko ta soigner langage. O ko ta respecter, o ko ta respecter, o ko ta manquer, o ko ta comprendre. C'est pas il y a papi mboma. Pour qui tu vois na? So ga ben ici yo a tuna ba question répondre. OK. Car qui tu vois na so ga ben ici mutu mutu aye ba tuna ba donc il a fait juste son travail. De hasard au milieu des villages. Exactement non. Quand on a léger la question, quand on a bombardé, ce qui quand on a bombardé, tout maman Bilabel, à tout maman Bilabel, maman yonde aux aboyés, aux attentes chérité, aux lingata ba génité, maman Bilabel, elle dit bah non non ba bête arabiso bambata, azoli bon, mère venatali benaboy, la série fort, mère a timbabi, na Facebook ba non ba bien ba bébé, ngai pena ke kuna do mère a comprendre que non. VH d'ailleurs a eu ça la bêtise. OK. Abimisa quand on va une émission ya mboma. Donc voilà, ngai na tenir mboma rigueur té na opese ba question que papi yo faut tout na rabatu boye tout na raté. Non. Il a été à l'école pour ça. Il a étudié à Sali Musala na ye lelo pe azo exercer yango kaka kitu wana ayamba ba Kofi, ayamba ba Wera, ayamba ba tout le monde. Et autant à la clash ya Fali na innocent comme qui a benda bika et longue kuna yesu Robin donc ba question na ye et là ça veut dire que non il est fort alors ba musicien to total à moi mon côté kuna et le but est que non le voilà y avait Robino faire à quoi question émission na tête pour avant Robino faire mtazaki wana après Robino dimanche au beto c'est là invité ni na ozala wana. OK, merci Bambote na batuna et puis programme. La pesa Bambote. La pesa Mbote. Oh, c'est kalibanga. Et ça les gens. Parce que comme on a été. Au pesa ngata? Non, on peut se commander nos abatuna bois déjà. Maître Patrick Mumumba na pesa Mbote. Maître Kangi Bandal par rapport à sur un salaire na Bandal. Il y a ça rapport na Bandal. Si vous avez un problème, vous avez Roger Ngando, vous avez biso maître wa kanga Roger Ngando. Maître partout. Roger Ngando, nous avons vu la biso tout, via la matika sur le chaîne. Tu vois, nous avons maître wa kanga. Tu vois, maître wana, nous avons matika sur. Pas de problème. Nous avons que notre côté de l'émission boy. Maître wa kanga, amata akanga Roger Ngando.
siko ala noka ba Matika Songo parce que Matika Songo pile petit ya Roger Ngandu mais bakanga siko Roger Ngandu vient na pas noko na bango maître Patrick na banda là on appelle ce mbote otanga boyini on faut ça libanga Sousker na pe sombote te Sousker na pe sembote te mais yena ko honorer na honorer pour au moins ba mbote faut ça la rappeler mais pour pas ko honorer mutu et ça la bien na honorer Sousker ata la biso na honorer pe batu na honorer pe yo na honorer ba mama na biso abotanga dans la Montréal mama Fatou Bouka Demol na petit na Newman na Congo mokili ya ba doyu na ba anel ka ba Fawcett ba beauté image mbote et en tout cas ça émission na ngate so na bani ko boaka awa tout ce qui est na peso mbote na honorer wa otala biso partout aux awana et voilà Matika Songo mkolo chaîne oyo na PCP mbote et puis na mwasi na ye Merci beaucoup à président Adam Suluzolo. Merci d'abord pour l'invitation. Nengue au respecté. Au tali acheté Kandi Omoroloba. Qui grand merci beaucoup Nyam-Nyampala. Pourquoi pas grand merci à Mike du Total. Gros bisous à toi. Balobi moi soit Mwindo. Au bout de Robois Kaya Salon et Dinamo Kabemba. Vous avez un problème? Dinabou à Massananga. Au petit nanga. Mais nga sikoyo tellement mutunangai na komise massa petit na massa nga Dinamo Kabemba a komelanga soute boepani tuna ena c'est la zone gaf Dinamo Kabemba ya yo yango wana mama na baba kotsa nga te tena botado émission na yo limbisanga bokotsa nga na mama gaf te parce que na gafate Kabemba na obwa kata ba 10 000 fois muta opexanga na ba kwa zate jamais Dinamo Kabemba siko yebisanga siko yo tombola téléphone benga ko bwa ke poani so bi pena ke musika memi ngo pe na ok na ngo Dinamo Kabemba na peso mbote za no ka no za kana na selo pe émission na chaîne na yo parce que yo za ya kati pas grand merci à tout le monde ba fidèle union soto monani approche bye. Matika Songo Kasongo Matika Songo bon. Garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Matika Songo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite chez Matika Songo TV. Chaîne ya Nguya. Matika Songo TV. Exceptionnel, l'homme qu'on appelle Matika Songo Matkas de longue date. Quand même tu sais. Aïe.